Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote shalom bien-aimés dans le Seigneur. Mbote chers papa et maman, chers frères et sœurs, chers auditeurs et auditrices de la radio Parole Vie, la RPV. Vous qui êtes branchés partout à travers le monde entier, en Amérique, en Océanie, en Asie, en Europe, en Afrique et pas tout soami. Tika koli sumasi à Nazareth nzambe moko a solo pe abomo ya sala binongolo pe bolam. Merci beaucoup ma pasteur, évangéliste bozo akamate à radio Parole Vie, topé ba le sambo. Au partage akana ba mi na ba connaissance de ba relation na ba camarade. Koli sumasi à Nazareth akanisa bino sala binongolo pe bolam. Ya boyamba radio Parole Vie loko l'église na banda ko na bino. Na ba bureau na bino sika musala, na ba maison commerciale na bino, na mituka, na ba moto, ba montard, merci. Bando besoin ba pays étranger bozwaka, ba bafla minene bozwaka, mate radio Parole Vie. Bochaka ngo pona ko édifier ba famille mususu. Merci pour la suite évangélisation au bozo sali pa ito usuka, tom subino bozo banda. Ko la sala binongolo pe bolam na tina nango. Servez bien-aimé dans le Seigneur na histoire église. Semaine où eza pona biso ba Christo, eza semaine otobengi semaine Pascal. La Pâque c'est la délivrance. La Pâque c'est la visitation de Dieu. Donc semaine où eza semaine moko spéciale, très historique. Bien-aimé dans le Seigneur, très béni alors. Natina nango bien-aimé dans le Seigneur. Jeudi oyo, il y a le 2. Donc jeudi à le 2, bien-aimé dans le Seigneur, nde tozo banda activité na biso. Lokola mon message na chaque fin du mois tozaka na milulu. Nenge lobi to chutaki na confef. Bien-aimé dans le Seigneur, biso na église to banda Pâque na biso mokola mercredi na Codef, na lusambo na biso combat pe délivrance ba famille. Bongo jeudi, bien-aimé tozo banda activité na biso ezali oto bengaka retraite internationale des familles. C'est vraiment une grande activité évangélique et spirituelle et comme ma couleur topé lamba sika kati mabuta. Mama likambo ezali le veuvage imposé, le célibat masqué et le divorce précoce. Tozwa ta ya kosambela ya kobuka ba loi o etelema na kati ya famille azondi mananzela Pâque oyo tozanga te kobika ngolo bolingo pe bolamu ya Christ. Ngonde ko za na application ya radio te zala penza na application. Bande ko Play Store bo télécharger application, bande ko App Store to bunda penza par la grâce de Dieu. Merci l'ingénieur Chris Kundenga Enoch DG na biso radio Parole Vie azobunda na ingénieur mususu pona bien-aimé et na Play Store tous a déjà opérationnel par la grâce de Dieu. Mais nous croyons, nous osons croire que nous sommes malins par la grâce de Dieu na poso auto bandi lelo. Bien-aimé to sambeli tata to pesio merci pour na chute et ma seulement auto bandi qui depuis mardi. De l'autre zo chuté pour lobby tata mardi à lobby na mercredi tous en a introduction tata eux ko permettre biso kolo to le kana développer le sambo auto banda mokolo na jeudi. Merci na mabuta o disposer mokili mobimba tata poto samba na bango elongo. Makomelo binkolo na passe na bango tata oyoka ki kolela pe otinda ki liloba pe yango ekangolaki et sepeli so exhortation o tata et ma lumière pe délivrance na bomoy pe na mitema bato. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth ndekolo to sambeli pe to lobi amen. Amen. Merci les hommes de Dieu. Nous en a un livre 1 Samuel chapitre 2. Nous en a 1 Samuel chapitre 2. Tobandina verset 6. La Bible dit ceci. L'Éternel fait mourir et il fait vivre. Il fait descendre au séjour des morts et il en fait remonter. L'Éternel appauvrit et il enrichit. Il abaisse et il élève. Alléluia. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec le grand. Et il leur donne en partage un trône de gloire, car à l'Éternel sont les colonnes de la terre, et c'est sur elles il a posé le monde. La parole du Seigneur, les hommes de Dieu. Amen. Basana Nzambe, chers peuple de Dieu, chers auditeurs de la radio Parole Vie, chers membres de la famille, vous qui priez avec nous, dans le sambo na biso lelo oezali intercession internationale des familles topé internaf na mokose. Bien aimé la prière. Nous allons cinéma oeza sur la prière autobandaki depuis mardi.
Mama likambo ezali les mystères de Ketura. Mabombami ya Ketura. Bien aimé to mona mystère pe to mona Ketura. To ça la résumé. To ba ki mystère eza mabombami. Ce qui est caché. Ce qui n'est pas bien aimé ce qui est caché. Ce qui n'est pas révélé. Voilà pourquoi la Bible dit ce qui est caché est pour Dieu. Mais ce qui est révélé est pour nous les hommes. Ils ont révélé, ils ont pour Nabiso Bato. Mais eux bombama, ils ont pour Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tant que le mystère, c'est quelque chose qu'on ne comprend pas facilement. Ils ont eloko qu'on comprend facilement. Ils ont eloko ils ont na mabombami. Et on a bien-aimé dans le Seigneur définition brève. Otobengi les mystères. Topé mabombami. Tobaki Ketura signifie la prière. Tobaki Ketura na sens principal. Bien-aimé Tobaki définition il y a chaque nom pe mot. Il y a indépendant kana tradition na culture. Il y a mboka. Il y a mboka na mboka bamsu ba définition de telle bamsu de telle autre manière. Donc définition dépendant kana coutume bien-aimé na culture na tradition. Bien-aimé Tobaki Ketura bien-aimé na sens principal signifie encens. Signifie parfum. Topé fumé parfumé. Malasi topé moulinga ya solo malam. Yangwana bien-aimé tobengi Ketura. Bien-aimé, tobaki Ketura eza racine moko hébraïque. Oela kisi Qatar. Oela kisi Qatar. Tanto la Qatar, Qatar signifie brûler de l'encens. Kotumba encens. Yangwana bien-aimé dans le Seigneur, ezali définition. Mais tobaki bien-aimé dans le Seigneur, na kati ya définition autozana ba interprétation symbolique. Na kati bien-aimé ya définition d'interprétation symbolique tomona parfait agréable ou offrande. Ketura signifie parfait agréable signifie aussi offrande. Tonto lobela Ketura, Ketura signifie la prière. Bien-aimé tobaki tangu David akomaki roi na Israël. A organisaki asaki classement bien-aimé dans le Seigneur, classement yaba tumbimbeka, classement yaba nganga nzambe na kosala classement wana azwaki mon frère ma soeur otobengi famille ya Abia. Famille ya Abia bazaki 8e classe. Bon bazaki na bien-aimé bazaki na musala topé na momesana ko tumba plus encens. Parce que chaque sacrificateur azaki na musala banda osala. Au total, les acquis 24 classes. Mais répartissant yango na année moko. Bien mais chaque famille bandako leka. Soba oba leki turo ba omsuba leka turu wana. Et ngolo ba lokola année moko. Ezakana 12 mois. Ba classe zaki 24. C'est que classe moko bandako zo 15 jours. Tope katikati ya mois. Ya omoni Zacharie abande pe ko faire partie ya na kati ya famille ya Abia. Abande ko tumba ensemble. Anda ko tumba ensemble pendant que zo tumba ensemble ezaki prière e banda ko matepa ina nzambe. C'était de la prière qu'il faisait monter à Dieu. Ezaki ba lo samba banda ko matepa ina nzambe. Peuple ya aye pa nzambe. Il a fallu maintenant Zacharie yende atumba. Lelo to ana tina Zacharie te atumbela biso ensemble. Parce que la Bible dit Christ a fait de nous tous un royaume de sacrificateurs. Yonanga to komi ba Zacharie. Pourquoi? Parce qu'il y a un Dieu. Ami komisaki mutu. Ami pesaki liwa na ngomba Golgotha. Bien-aimé dans le Seigneur. Pona komisa biso lisanga banganga nzambe. Soki sacerdoce ya kala. Ezaki limité na famille moko songolo. Mais la Bible dit a changé sacerdoce. A changé nécessairement. Et ça lelo. Soki na tango akale fonganga nzamba tumba mbeka. Mais biso moko lelo to asu na tina en santé zomona miso abatu. En sawel qui va enseigner c'est la prière. Amen. Voilà pourquoi la Bible dit approchez-vous de Dieu, il s'approchera de vous. Véritable encens, bien-aimé, c'est la prière. La prière, c'est un dialogue direct avec le Seigneur. Et ça dialogue au mouton, c'est la direct, mais pas une ensemble. Yangana mon frère, ma soeur, yangana des définitions à Ketura. Tobaki Ketura signifie la prière. Nani Ketura? Ketura zali mwasi oyo Abraham abalaki na sima ko perdre Sarah. Tobaki Sarah azaki richesse pa in Abraham.
Sarah azaki princesse pas une Abraham. On a définition combo na ye. Sarah azaki une femme noble. Azaki mwasi ya kilo. Azaki mwasi ya lokumu. Azaki mwasi azaki motema ya Abraham. Mais la Bible dit Abraham tombe so banda ko kanisa ko kufa tika Sarah, mais Sarah kufi atiki Abraham. Atiki Abraham. Sarah kunda biga skaya Sarah kunda make pa in Abraham. Tango kundi ye Abraham atikali Abraham ko ko kufa na susi ko kanisa Sarah. La Bible dit ake kozwa ketura. Ko perdre Sarah toba que c'était une grande perte. Et ça n'a pas tué pendant que tout sambela, il a connu beaucoup de pertes dans sa vie. N'habite quel genre il y a perte aux joies. Tom Souba Zemo Zozananda kwa libale zo sopana, et ça peut perdre. Tom Souba faire na yo et chitara à tout moment, et ça peut perdre. Tom Souba fiança union au salaka et de ce vakayo, et ça peut perdre. Et ça perd. N'habite quel genre il y a perte au couteau dans mon vie. Au perdant ni mon frère. Tom so perdant Ndeko, Tom so perdant Leki, au perdant Yaya, au perdant Tata, au perdant Maman. Ezana nzambe moka kufra ka perte batu bazwaka. Nzamba kufra ki perte na vie Abraham. Il est possible ce matin, ce que sali Christ confiance à couvrir ma perte union ce soir dans la vie. Il a dit dans sa parole, je vous remplacerai les années qu'on dévorait la sauterelle. Ezana nzambo azipa kalibulu ya perte auto zone na vie. Kombone Yesu Masi à Nazareth. Abraham a kekobala ketura. Ketura signifie la prière. Abraham, après avoir perdu sa princesse Sarah, abali ketura. Mon frère, ma soeur, nasimako perdre oeza mutu ya pona yo, bala ketura. Nasimako perdre succès, bala ketura. Nasimako perdre musala, bala ketura. Nasimako perdre voyage, bala ketura. Nasimako perdre grandeur, bala ketura. Nasimako perdre libala, bala ketura. Nasimako perdre utilité, bala ketura. Nasimako perdre audience, bala ketura. Ne croise pas les bras. Abraham, après avoir perdu Sarah, celle qui était sa princesse, Abraham a bali ketura. Alors que ketura signifie la prière. Ketura la kisi le sambo. Mon frère, ma soeur, yo obungisa motuya sambela. La Bible dit si quelqu'un parmi vous est malade, qu'il prie. Oh Nabi, mais comment Bible zotina mutuya malade ap sambela? Il a fallu l'obasson mutuya malade mon médecin. Oh, or dans la prière. Pourquoi tini mutuya azobela sambela? Dans la prière, il y a les médicaments. Dans la prière, il y a la guérison. Dans la prière, il y a la dimension spirituelle très élevée. Dans la prière, il y a la visitation divine. Dans la prière, il y a la restauration. Dans la prière, il y a le succès. Amen. Le sambo. Comme le bimuto azana pasi à sambela. À sambela. Abondela. Abraham abali ketura. Nasima kobala ketura. Bien aimé. Trobeka ngo samedi. Sarah pesa ke pa in Abraham mwana moko. Sarah pesa ke pa in Abraham mwana moko bien kazalaki mwana ya promesse. Mais ketura a pesa ke pa in Abraham ibana 6. Nazo biso mon frère ma soeur. Ce qui Sarah pesa ki yo moko. Ketura pesa 6. Amen. Chiffre 6 et ça chiffre visitation divine. Amen. Et ça chiffre visitation divine. Et ça chiffre visitation divine. Abali ketura. Tant babale na ketura mwana liboso zimira. Na définition hébraïque, Zimira signifie la louange. Et ngoba soko bali ketura, okoyemba lo yembo asika. Abraham avait chanté, ayemba ki lo yembo asika. Na bondeli Yesu Masi à Nazareth, acha louange na munoko na yo papa. Acha louange na munoko na yo mama. Na je biso mon frère ma soeur, okobanda anona, okobanda mois d'avril na louange na munoko. Okobanda ngona litatoli. So mutu nazo te sala melayo. Na je bisa batunyo sote, na je bisa basi pe mibala kondima. Okosilisa anona louange na munoko. Ato bandeki ano na matanga aussi sango na matanga te baboti na louange. Les hommes de Dieu peuvent tout kotanga na 1 Samuel chapitre 2 tomoni li solo ya Anne ma comme le dit Anne azalaki stérile, Anne azalaki mwasi ya soni, azalaki mwasi bande ko humilier to pe ko mortifier et pas ina penina. Mais Anne atalaki bolingo to Elkana bande ko pesa ye Anne abalaki ketura. Azwaki ketura. Azwaki ketura na silo. Abifona kende na kuta na ketura. Mon frère, ma soeur, ce qui te tue parce que je bala ketura te. Atali be bana bazo yate. Tangu bana bazo yate, bala ketura. Kota l'affection to Elkana zo pesa yo.
Balaketura. Bien-aimé dans le Seigneur, Balaketura. Les hommes de Dieu, et les hommes de Dieu, c'est quoi? Ma kome lobi Elkana, azalaki mutu ya mboka Ephraim. Mais mutu ya mboka Ephraim aboti mwana, maboti prophète. Alors que prophète fa bima, abima na balevi. Mais to moni a prophète abimi na mboka Ephraim. Na bomoto bes eza flou. Elkana kobota prophète. Elkana kobota prophète. Azaki mutu ya mboka Ephraim. Oh, Ephraim azaki mwana Joseph. Joseph azaki na bana mibale Ephraim na Manassé. Joseph akomi na koko ya prophète. Na lignée bazalate. Bazalate na lignée. Bazalate ngolo bandenge nini. Na nzoe bisa mutu moko. Soko za Elkana. Yaya. Oh penina pesiote. Non sala nini. Apesa ke pourquoi? Parce que balaki Ketura. Avec Ketura, l'impossible devient possible. Wabi mutazo ndima. Nazo bisa mutu moko. Avec Ketura, l'impossible deviendra possible. Avec Ketura yaya, mutu Ephraim, c'est possible bota yaya. Bana we sengeli ba lefi ba bota. Les hommes de Dieu makamboué et tungi seki mutuellement mutu ya anabe senge na ngana bimisa louange. Ana yemba ki nzembo peut total 1 Samuel chapitre 2. Pourquoi? Parce que mutu abali Ketura abotaka louange. Mutu abali Ketura abotaka louange. Maintenant awa pour l'exhibition que Ketura abotaka louange. Prière même ka louange à vie à moto. Awa Ketura ça joue déjà Samuel. Tant azu Samuel abano yemba lo yembo sika pona Samuel azwaki. Ah na verset 6 abine. Abi l'Éternel fait mourir et fait vivre. Nzamba bomaka pa pesa ka bomo. Nangene bisa mutu moko. Soki nzambe pona bango bomaki pona bino ko bomata mako pesa bomo. Ese nazo te mutu moko. Amen. To ana nzambe so a pesite a ko pesa. Soki a bombite a ko bomba. Na croix azaka monaka des nations. Muyibi moko na gauche musu na droite. Awa pesi etumbu me awa pesi bombo. Na zo bisa mutu mo nzamba za nzamba shwa. Soki a bomi a ko bomate. Soki a pesi te a ko pesa. Soki a longisi te a ko longisa. Zala mutu nzamba ko longisa. Zala mutu nzamba ko pesa. Zala mutu nzamba ko tombola. Zala mutu nzamba ko sala bolamu. Soko ndime sala melayo. Wapi papa zondima. Wapi mama zondima. E sala melayo. Ana balaki Ketura. Atalaki maloba bolingo te bana bimana munoko Elkana. Makendaki na temple. Akendaki na temple. Na sima kosa Samuel. Abi nzambe oyo tondimela. Abi abomaka pe apesaka bomo. Abi il fait descendre au séjour des morts et il en fait remonter. Na zo bisa mutu moko so batu bakitisa yo. Na nzalo sambo nzambo matisa yo. So ndime sala melayo. So bakitisa ne sika musala. So batu ba million nesika musala batu ba mono pamba nesika musala nazo bisa mutu moko na nzalo samba lendia lelo so batu ba kitisho na makasi nzambe ba ko matisho na makasi so batu azo fino na makasi nzamba bimiso na makasi tika ba humilier yo tika ba mono pamba tika ba tunga yo tika ba mono ba komona nazo biso l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident toi na nzamba pona ka batu ba niata batu ba mona pamba tika batu ba zokisa mutema na yo tika batu ba mona pamba to komi nata oyo nzamba ngalo ko tabato ba mimona pamba nzamba ngalo ko tabato bazanga bato ba ko intervenir pona bango. Nous avons un Dieu qui est Jésus-Christ de Nazareth. Abi nzambe oyo nzambo akitisaka pe atombolaka abi l'Éternel appauvrit et il enrichit. Toi na nzambe oyo akomisa bato musu babola comme ça va tout sous bosu. Na croix il y a un Dieu qui s'est fait pauvre pour nous enrichir. Na zo bisa mutu moko atobotama na fama passe mon kufa muta pasité. Amen. Atobotama na famille pauvre kufa pauvreté. Amen. So yom tu na zo lobele sala melayo. Na zo bisa batu nyonso te. Nazo te abasi pe mibala kondima. Mon frère nazo te avec énergie. Nazo te avec assurance. Na yebi nzambo tondimela. Biso ba herbi to botama na badikiefu. To botama na ba sekomaf. To sokolo ba maya mabulu. Maya libulu na savwe bala na raté. O sur la bilama fulufulu na maya zo bimate. Po maya melaka fulufulu. Lelo par la grâce de Dieu. Nangolu pe na bolingwa nzambe to telemi to jimi micro to zo te asango malam na je biso mon frère ma sœur na sepele loko tata lo batango nyonso albaka yaya ngulu abotaka ngulu lion botaka lion mais pauvre akoki bota pe riche. Amen. Pauvre ko bota pe riche. Asuki wana te alobini il abaisse et il élève. Nous avons un Dieu qui abaisse
et il élève. Nazo sa mutu moko so batu ba kitisa yo nzamba linga matisa yo so ndime sala melayo. Amen. Nazo te avec énergie parce que ton ndimela nzamba solo pe abomo. Amen. To komi na moment o batu ba sala nzambe confiance nzamba olongola bango na so matsa bango likolo. Amen. Soki yom to ndima ilobo sala melayo. Amen. To komi na saison na période oyo nzamba luka batu ba sala confiance. Le Dieu que sert mon père Jean-Paul Mayata. Nzamba luka batu ba sala confiance. Kozala pressé te yaya. Eza biloko muso luka ozwate. Ne siko luka yango ndeko luka yo. Nazo sa mutu moko ane oyo oko luka te me biloko ko luka yo. Voyage ko luka yo. Lukande ko luka yo. Musale ko luka yo. Libale ko luka yo. Élévation ko luka yo. Succès ko luka yo. Kaka nongo ndime sala mela yo. Basali na nzambe ndeko moka sala ka musala lokola momesano. Achaka ka boye na kana kangama pendant 90 minutes. Nzamba récompensa ye. Nazo sa mutu moko il y a un Dieu qui abaisse et qui élève. Qui est Jésus-Christ de Nazareth. À ceux qui ont été habite de la poussière, il retire les pauvres. À Zouakamobola na Putulu. Obi poussière so batu bawani yata ngwe sala ngani. Sozo niata Putulu et panzana pe mataka. Na zosa mutu azo niata yo, a panzo parere. Atombola yo. Soko ndima makamona olo be sala mela yo. Amen. Mutu azo niata zo panzo parere. Mutu azo kanga yo, a fongolo parere. Putulu soko niatangwe mataka. Putulu kotaka partout. Atoke nandaka président de la République Papangusaka. Pourquoi? Parce que poussière et mataka sans audience. Et kotaka na chambre sans audience. Et kotaka na préfecture sans audience. Et kotaka na président sans audience. Et ceux qui wana te obi mwana na nzambe bomo neza lokola poto la bu. Obi soki poto bakengo na maboko e bimaka na misapi. Nazo sa mutu moko so bakanga mabala batu na famille yoko bima na misapi. Yoko bima na madusu. Ya yo libale ko bima na madusu. Ya yo succès ko bima na madusu. Ya ba projet ko bima na madusu. Habile de la poussière, il retire le pauvre et du fumier. Fumier zanine ezama titi. O bachaka ya pola bachaka na samu kala pepe sa vitamine nazo sa moto moko soko zalaki matiti bande ko chona samu kala pepe sa vitamine kaka na kata matiti wana na mukili batu baluka ka bapona batu pona ba critère mais toi na nzamba ko luka ba critère te maluka ba faiblesse. Amen. Ça c'est vexe nzamba za muta sans vexe batu ba ke na gauche ko ke na droite baluka ka mutalo ba anglais bien tangu Saoula beba ki mutu poza kimela fali baluka mutu Azouaka bien, alobaka bien, ana molimo mo centre, et ça va critère. Mais y a bison nzambe. La Bible dit, il a choisi les choses folles, les choses faibles, celles qui ne sont pas, pour confondre celles qui sont. Nzamba pona biloko ezanga tina. Nzamba pona kabato ba yebi te po emoka la kisabango. Nzamba pona bato ba yebani te po emoka yebani sabango. Soko ndime sala melo yaya. Non tu avec énergie yaya. Et ça la melayo, habit du fumier, il relève l'indigent. Un indigent c'est qui? Un indigent c'est un malheureux. Un indigent c'est pauvre. Un indigent, azamo leli, azamo souffrant. Mais il y a un Dieu. Alors on a un indigent na fumier. Attends à longolier, à longolier te pratique wana. C'est pour le faire asseoir. Pour le faire asseoir avec les grands. Afin de bona batu binene. Na zo sa mutumo bato lukaki na ano ba mande ba lukayo. Soko ndime sala melayo. Alors ofanda na bato reva na vina yo. Yesu masana zikata ofandi sona bato reva. Tout ça c'est à cause de que toi. À cause de la prière, à cause de maombi. Le sang me futaka. Le sang me futaka, le sang me pour la rater. Ce qui m'a dit c'est pour le peuple sa vitamine. Ce qui m'oumezo pour la poe beba, poe bota. Ce qui m'oumezo pour la poe bota. Le sang me pour la rater avec bota. La Bible dit ne te vante pas du lendemain car tu ne sais pas ce que je peux t'enfanter. Enfant d'en avoir grand. Enfant d'en avoir grand pourquoi? Et il leur donne en partage un trône de gloire. Cette année tu auras un trône de gloire mon frère. Tu auras un trône de gloire ma soeur. Ozangwende ankembo. Nzamba ko fandi se pas au Canada. Nzamba ko koti se pas au Canada. Nzamba ko bali so libalo au Canada. Ako so miso mutuko au Canada. Ako peso visa ya mboko au Canada. Ako so miso mabelo au Canada. Ako so miso lupango au Canada. Ako peso ndako au Canada. Ako bali so libalo au Canada.
akopesa mukanda ya banomba ba anokana te soko ndime sala melayo soko ndime sala melayo. Nous voulons prier bien-aimé dans le Seigneur. Sopranda mana bouche to banda première partie na passé à Juve pour te chuter na berger blanchard moque char de feu. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Dieu vous a pris l'homme de Dieu. Je sens déjà studio à l'atmosphère est saturée. Jésus-Christ de Nazareth, ça a déjà opération. Alléluia. Papa, ma frère, c'est servi si quand vous avez battu tombola Yesu Masi à Nazareth. Bon tombola combolé Nicolas ba combo nyonso. Tombolé Nicolas problème na yo. Tombolé Nicolas ma difficulté na yo. Tombolé Nicolas humiliation na yo. Tombolé Nicolas maladie na yo. Tombolé Nicolas ya koseka na yo. Ozo beta maboko Yesu Masi à Nazareth tombola. Nazo tombola yo na mutu lelo. Yesu Masi à Nazareth Yesu Masi à Nazareth. Dieu tout-puissant, éternel Dieu des cieux, éternel Dieu des forces et de puissance. Nous t'élevons, éternel Dieu des cieux. Par excellence, Yesu Masi à Nazareth, le Dieu qui guérit. Yesu Masi à Nazareth, l'alpha et l'oméga. La famille Yesu éternel Dieu des cieux. Élevons éternel Dieu tout-puissant. Élevons les chinois. Élevons les possesseurs de toutes les choses. Élevons Adonai. Likolo ya condamnation, likolo ya blocage, likolo ya célibat, likolo ya stérilité, likolo ya barefi, likolo ya barefi. Yesu Kristo Nazareth, yo nzamba lokola, yo nzamba la humiliation, yo nzamba libérama, yo kokosisa yo kokosisi Satana, je n'ai que toi, éternel Dieu de cieux. Je n'ai que toi, Jésus. Je n'ai que toi, éternel Dieu de cieux. Tozotombolo na insuffisance na biso. Na bitumba na badefete na biso tozotombolo masia. Élevons Seigneur Dieu tout-puissant. Tu es Yahweh, éternel Dieu. Tu es Yahweh, Shiloh. Tu es Yahweh, Jésus-Christ de Nazareth. L'homme de Dieu. bibezo bake nzambe abomaka mpe apesaka bomoi soki basusu baolela biso tolela te soki basusu bakauka biso tokokauka te soki basusu bakokunda biso tokokunda te ozodeklare baparole oyo ezali positif na kati ya vie na yo odeklare baparole ezali positif na kati ya libota na bino ozobeta maboko ozoloba soki bana mama so bango bakolela biso tokolela te so bango bakobala te biso tokobala so bango bavoyage te biso tokovoyage so bango bakosomba te biso tokosomba so bango bakoteka te biso tokoteka Éternel Dieu tout-puissant, éternel Dieu de force, éternel Dieu capable, éternel Dieu de force. Nana koka soni te, nana kolela te, nana kokonda mwana te, nako enleve mwana te, nako enleve ndeko nanga te, nako yoka soni te. Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Dieu.
moto a triomphera na makasi na ye moko. Yes. Ezalaka toujours na appui moko. Yes. Soki basusu bana ba appui na bango. Biso appui na biso ça Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Yende akomisa biso bisika bato ba to kokoma te. Amen. Yende akonta biso bisika ba to kokota te. Papa mon frère et sœur, on déclarer le nom de ba kolo Yesu Masi ya Nazareth. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Bible lobi nanga. Bible lobi nanga. Na putulu. Na putulu. Olokotaka babola. Olokotaka babola. Na matiti epola. Na matiti epola. Olokotaka batu. Olokotaka batu. Butu ya lelo. Butu ya lelo. Ngai shive. Ngai shive. Nazana nga na tina te. Nazana nga na tina te. Liboso na batu. Liboso na batu. Me liboso na yo Yesu Masi. Me liboso na Yesu Masi ya Nazareth. Nazana tina. Nazana tina. Yango nazo déclarer. Yango nazo déclarer. Butu ya lelo. Butu ya lelo. Lokotanga. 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 Pe fandisanga. Pe fandisanga. Na ngwende. Na ngwende. Na fanda. Na fanda. Na libala nanga. Na libala nanga. Na fanda. Na fanda. Na visa nanga. Na visa nanga. Na mabota nanga. Na mabota nanga. Na elevation nanga. Na elevation nanga. Na puissante. Jésus-Christ de Nazareth. Yesu Masi ya Nazareth afandisa Nazo yo. déclarer Yesu Masi. Fandisa bana nanga. Fandisa ministère nanga. Fandisa ba projet nanga. Fandisa vie de prière nanga. Fandisa vie de sacrifice nanga. Fandisa mwasi nanga. Fandisa musala nanga. Fandisa lingomba nanga. Fandisa radio parole vie. Fandisa tata. Na trône. Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Dieu. Yesu Masi ya Nazareth asapenda nzambo alokotaka bato na se atomboli bango likolo. Amen. Nzambo alokota tata na biso mayata na quartier ya suka ya njili na quartier Dries akomisa tata na biso lelo référence buto lelo Yesu Masi ya Nazareth alokota pe biso. Amen. To bakolo Yesu Masi ya Nazareth. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Na yebi yango malamu. Na yebi yango malamu. Na misu ya batu. Na miso ya batu. Même na famille nanga. Même na famille nanga. Même na belle famille nanga. Même na belle famille nanga. nanga. Na tina te. Nazana na tina te. Me buto lelo. Na buto lelo. Na nzela losambo nazo sala. Na losambo nazo sala. Nazo swatina. Nazo swatina. Na buto lelo. Na buto lelo. Nazo latelamba. Nazo latelamba. Ya valeur. Ya valeur. Ya valeur. Ya valeur. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Déclarons na kombo Yesu Masi ya Kombo na Nazareth. kuya ya Kristo Yesu Masi ya Nazareth.
Yesu Masia le sang même sa louange à mon okondana. Le sang même la louange. Le sang même la louange. Na louer. Je vais louer le Seigneur. Je vais louer le Seigneur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh Nzambe na pamo. Le sang même la louange. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. L'homme de Dieu. Makomi lobi na biso Nzambe atana makoki ya koboma. Yes. Pe ya kopesa bomo. So kezana makoki ya koboma, pe kopesa bomo. Ce qui veut dire quoi? Na ba oyo nyonso ba lukaki shit na biso. Nzambe kozana le contraire. Yes. Bien aimé nanyango. Oya lukaki ke yo ola te lamba soni. Nanyango lukaki ke yo olela. Cette année elongona Yesu Masia Nazareth. Nzambe ya tata na biso mayata ako prouver bango le contraire. Bible zo yebisa biso pona délivrance ya Israël na kati ya Égypte. Nzambe a permettre ba égyptien ba perdre ba première né. Bien aimé tombe le loboko mobile s'il vous plaît. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Loboko na tomboli. Loboko na tomboli. Nazo déclaré. Nazo déclaré. Olandisa mana maloba na yo. Olandisa mana maloba na yo. Olobi opesinga nguya. Olobi opesinga nguya. Opesinga bokonzi. Opesinga bokonzi. Osali banguna nanga. Osali banguna nanga. Bala ba marche pied nanga. Ba marche pied nanga. Yango na butu ya lelo. Yango na butu ya lelo. Sambo nazo sala. Sambo nazo sala. Nazo déclaré. Nazo déclaré. Batu nyonso. Batu nyonso. Oba lukaki échec nanga. Oba lukaki échec nanga. Batu nyonso. Batu nyonso. Oba lukaki perte nanga. Oba lukaki perte nanga. Batu nyonso. Batu nyonso. Oba lukaki humiliation nanga. Oba lukaki humiliation nanga. Batu nyonso. Batu nyonso. Oba lukaki mawa nanga. Oba lukaki mawa nanga. Na losambo ya butu lelo. Na losambo ya butu lelo. Bazokoma ba marche pied nanga. Bazokoma ba marche pied nanga. Nazotambola likolo na bango. Nazotambola likolo na bango. Ataza tata nanga. Ataza tata nanga. Ataza mama nanga. Ataza mama nanga. Ataza voisin nanga. Ataza voisin nanga. Ataza voisine nanga. Ataza voisine nanga. Ataza collègue nanga. Ataza collègue nanga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Moto nyonso. Moto nyonso. Lukaki pasi nanga. Lukaki pasi nanga. Lukaki perte nanga. Lukaki perte nanga. Nazotambola likolo na ye. Nazotambola likolo na ye. Maboko nazobeta. Maboko nazobeta. Nazodéclaré. Yes. Nazotambola likolo na ye. Akoma marche pied. Akoma marche pied. Akoma marche Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, tombe le boko mobile s'il vous plaît. Kolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Loboko na tomboli. Loboko na tomboli. Nazo déclaré. Nazo déclaré. Na losambo nanga eterna falelo. Na losambo nanga eterna falelo. Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Mabele fongwamela. Mabele fongwamela. Bato nyonso. Bato nyonso. Oba lukaki pasi nanga. Oba lukaki pasi nanga. Mabele fongwamela. Mabele fongwama. Bato nyonso. Bato nyonso. Oba lukaki pasi nanga. Oba lukaki pasi nanga. Échec à vie nanga. Défaite à vie nanga.
malheur ya vie na nga, souffrance à vie na nga, humiliation à vie na nga, na butu ya lelo, mabele fongwamela bango, mabele fongwamela bango, bipai nyonso bazali, ata na village natal, ata na lopango na fandi, ata na quartier, ata na avenue, na entourage na nga, na musala, lelo, bipai nyonso baza, mabele fongwamela bango, engloutir bango, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. Elkana Zaki Ephratien m'a fait une naissance na prophète. Prophète Samuel etikala ko pengwa te. Abe etikala ko pengwa te na parcours na ye. Ngoba o est impossible pa nzambe ko maka possible. Amen. Soto sambeli. Amen. Anne litango to tsiko tangezaki louange o ana bande ko sala. Nzambe ngacha louange na monoko mutu moko. Sopramana bo shekelia. Alléluia. Na senti na mutema nanga kizana batu nzambe ngakutana bango na butu pe na tomba lelo. Nzambe ngacha louange. Jésus. Na senti même kati nanga kinzambe ngacha louange na monoko nanga. Amen. Oyibi tumbo to kutana ngo basena na nzambe. Nzambe bang ngacha louange na monoko mutu moko. Amen. Tombola kaloboko mobile personne. Le bakole sous Masia Nazareth. Ochaki louange na monoko Abraham. Ochaki louange na monoko Abraham. Akutana kina ketura. Ochaki louange na monoko Anne. Ochaki louange na monoko Anne. Dangwa sambelaki. Ngape na sambeli lelo. Ngape na sambeli la buto lelo.